Merci na très haut, merci na Nzambe asala likolo na se pour na souffle de vie aussi ko accorder nga na ntango ya lelo. Merci na bandeko nyonso bolingaka DML TV original. Bambote kote bozali. Azer s'il faut toujours mosala kaka ndenge misala kosala bino kitoko. De Banza London TV avec De Bruno original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. Boss de Bruno original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous sur la Merci na bino batu tout bo préférant, je suis sûr batu bato nyonso baza partout dans le monde, ba maman, ba papa, ba jeune lokola ngai, ba leki na ngai, bo préférant ndenge ngai pour na sala bino musala kitoko. Azer Sifaza wana. Toujours de cœur avec FARDC na biso tozo bunde longo. Donc musika na misu pembe na motema. Raison pour laquelle nalati vert pour lakisa ke naza de cœur na sango ya mawa oyo ezozwa bandeko na nga baza mopanzi wana babi mosapi moko soki ezoki nzoto mba eza na mpasi, veut dire on est de cœur na bino partout bozali bandeko tu boza na Beni, bandeko tu boza na Bukavu, place natangi te, vraiment boyeba ke Azer Sifo DML TV bandeko na bino bakinois na bakinoise baza de cœur na bino. Voilà, kaka nde na mesana kozala nga moko te na plateau, naza na invité na nga azosala entrée na ye, ye nani, acteur politique, ye nde tokokumbela masolo vraiment ya mokolo lelo na ye par rapport ya situation oyo ezopasse na mboka na biso, et puis tokolobela mpe makambo etali Wenge 4x4. Rendez-vous c'est pour bientôt, dans une semaine et demie, le 30 juin, kala mingi te nde concert ezobetama. Voilà, Joël Mara, soko sala entrée, sala entrée na yo pour bato bazomona biso partout dans le monde, bamona ke Joël Mara yo naza na ye. Bonjour, Bonjour et papa. bienvenue. Bonjour papa Azer. Boni santé? Santé kimia. Merci beaucoup. Tokutani lisusu na entretien mokolo ya lelo. Sur ce, toza na basujet tokosimbasimba par rapport ya situation ezoleka na mboka na biso et par rapport ya événement, événement du siècle oyo bandeko na biso ya musique balobi, par rapport ya concert oyo eza le 30 juin ya Wenge 4x4. Voilà, sur ce, toza mpe na sanga mawa to tobungisa mpe soda na biso moko congolais oyo akendaki na mopanzi ya barwandais, abomi 3 rwandais, ye mpe babeti ye masasi, babomi ye. Par rapport ya événement wana, yo okoloba nini na ndenge moko na biso oyo lelo toyi koclasser mpe na niveau ya bahéros national mpona ndenge ake kobunda ye moko na propre volonté na ye, mais mpona ekolo? Ouais, soda eza vraiment mpasi mingi. Sango wana eaffectaki Kongo mobimba mpo akende kobunda mpona ekolo. Eza bato nyonso te bapona mosala mpona kobunda mpona mboka, mais tant déjà ye asalaki yango, ezalaki déjà une grande partie déjà ya degré ya bolingo oyo apporta mpona mboka na ye. Si, si. Yango wana akotaki, ezalaki akote na na camp ennemi. Une fois tant akoti na camp ennemi, abomi deux policiers, deux soldats. Allez, après baye koboma. C'était pas trois soldats, ezalaki deux? Te. Et selon Jeune Afrique, ezalaki deux. Selon Jeune Afrique, ezalaki deux. Après avoir boma deux soldats, nde baye koboma ye. Non, na ministre oyo aza classé parmi bahéros, aza classé parmi bahéros. Donc aza classé lokola balumumba? Lokola balumumba, akufi mpona mboka ti, akufi mpona mboka, yango wana aza classé parmi bahéros. Yango eza vraiment mpasi mingi. Na makambo oyo ezoleka actuellement, ce bolandaki bien, président aboyaki kutu baaccord nyonso, ate koannuler baaccord mingi oyo toleka tosala na Rwanda mpona tosala baaccord lokola ya batraité ya paix, ya batraité yango ebele ebele, mais bozodivulguer, bosala mo esala esala bien te mpona mwa biso vomi, kasi tokata. Donc vraiment na festival, son excellence azali vraiment ida bien po tosigner bino bapapier, tosigner bapapier te, il faut tosalaka boye, tosala boye, tosala boye. En ce moment, Rwanda aza premier pays producteur ya coton, mais bakomosala batelefone na Rwanda, mais biso moko oyo euta na mboka, euta mboka na biso, toza nango te. Akomi premier na mona ti. Donc coltan wana eutaka awa, yango nde barwandais bakende kosala batelefone? Ezopermettre bango fabrication badétail, babilo. Na Rwanda bakomosala telefone? Oh, na Rwanda basala telefone. Na Rwanda omosala telefone te. Biso mo tosala, mais biso tosala babilo moke, tozofournir bango. Bango bazwi sikoyo yango. Mona, bituma ese esilaka te, bituma ese esila te likolo ya biloko wana. Yango président azwaki décision moko bien, atiaki non stop na biloko wana nyonso, atie non stop na biloko wana nyonso. Tolanda nano kimia ekende nano. Tosepela mpe makasi, nouveau président oyo bato ekonommer na Union africaine, ameke mpe kobeta mwa ct na place wana. Ezala mpe bien makasi mpona traité ya paix mingi na Afrique, ezala bien. Est ce que korésilier bacontrat eza marche ya bien ou totiaka afe mpo bango babomi biso mingi? So olandi papa na biso Laurent Désiré Mzee Kabila, alobeli mwa motuya: "Ne jamais trahir le Congo." Ye ku mpo na ye kutu epesa ye kokanda nini? Mboka lokola Rwanda, nini, mboka lokola Rwanda mpe ya moke lokola Rwanda, bakolekela biso, balinga lokola balekela biso na esprit boye. Donc eza kitoko te. Asangisa kutu bascientifique na banani na baexpert mosusu, basala arme moko. Ye moko aseporta gara, amata mpo akende kuna, bapanzana kaka, bapanzanaka. Donc mboka kwa Rwanda ekotungisa biso te. Liboso te basala yango. Basala yango chaque fois. Omoni, eza nzoto mimba. Donc déjà ozoki de na mosapi, ata ozomona na yo, ata ozolia na yo, mais nzoto miza mpasi. Donc elo ezosalema na Est mpona bandeko na biso, biso tous toza affecté, parce que nous tous, nous sommes des Congolais, nous tous, nous aimons notre beau pays. Donc esala biso mpasi. Toza vraiment na mposa ya kimia ezala mpe ezala vraiment makasi. Yango baorganisation babilo ebele ebele mosusu ezosalema salema, bandeko na biso bamona kaka toza affecté te, neti na mambo esama ndenge esama ya Wenge wana. Ndeti rendez-vous ya Wenge le 30, est ce que rendez-vous ya Wenge le 30 ezala annulé par rapport à Momba Est? Omoni, badiaspora elo bano bapolo bamusicien, mpongo ezalaki nini te? Mboka kimia eza te, mboka kimia eza te, makambo ebele ezomarcher kuna te. Bino awa bozwa bobeta baconcert, bozwa mona bino bosala na poche nde mpo na bango. Selon bango nde bazwa compromis wana, baartiste biso nyonso bacongolais babeta esu concert na mboka na Poto te, babeta esu concert na Poto te, batraité mpe awa ezala bon. Eza bacapacité mosusu oyo ebongi mpo na bango te. Bon, wana selo bango nde batrouvaki wana, selo bango. Mais mpo na biso tokoluka mpe mwa convenu moko bo wana. Ezala mobele, baorganisation ebele eleka awa, bafondation ebele ezali, babilo ebele ebele ezali mpo nde tokosala, tosala recrutement moko boye, tokisi na Est, tosalisi baarrangement moko mpo oyo tovivre minute ekomi exosokekala po badéplacement des peuples babilo na bango ezobunga. Non seulement babien, bato bazokufa, il y a des gens qui sont massacrés, il y a des familles na miso, papa aza epai, mama aza epai, mwana epai, donc base retrouver côté. Il y a de nos femmes congolaises qui sont vraiment violées. Donc ils ont vraiment passé. Donc tokolinga elo mo te ekontinaka kaka bongo à chaque fois, à chaque fois. Eloni yango esila te. Est-ce que ça a à voir avec concert ebeta les 30? Est-ce que concert ebeta les 30 eza na problème ya makambo wana? Eza na relation nini? Pour concert wana, babi eza concert ya réunification, ya kozongisa bomoko bandeko bakambo wana pendant vingtaine des années, balingi bazonga na esika bakóma bomoko. Est-ce que à voir ce concert, à voir na makambo oyo etali baguerre ya Est? Bon, normalement concert wana ezo ya na impact moko te na par rapport makambo esalama na Est. Normalement so tolandi ndeko na biso musicien Kofi, autaki mpe dernièrement, akendaki na Est mpo na ye na nde amonaki soutien, akende apaiser esprit ya bandeko na biso vi makambo ya baguerre bakomona biso toleka kuna, apaiser vraiment ndambo nde asalaki mwa descente bongo. Soki ke ezaki mpona par rapport ma Est, tokende kuna na Est na place kebetama awa. Concert ekebetama kuna Est? Te, na sens ke nini, toke kuna na Est, mbongo ebetami kuna, ou bien soki ebetami awa, mbongo oyo bazokotisa wana ekende don na Est mpo Idée eza bongo, idée eza ke mbongo nyonso ekota na concert wana, bazwa yango, bakende kosunga bandeko baza mopanzi ya Est. Papa na nga aza, toye tobotami na mboka oyo, toyebi mambo eleka na mboka oyo. Bon, na place oke ntango ku bakombo oyo te mpona épargne badétail, eza bato ebele bazo baenregistrement, batia bamona poche ka likolo ya biloko wana oyo te. Toorganize na mobe par rapport est, par rapport est, azwi mwa atie na poche. Bademande tuna oyo akomai mpe na projet nini, ekomi nango te, ekomi nango te. Ebele ebele basala yango bongo. Pa mama afongisi fondation mo boye ya lokuta kaka, ebima nango, ekouvrir na compte ya fondation, awa ozalaka mbongo ata na poche. Ebele bisalama, gouvernement kuta bimisa mpe na bambongo, mais esalama te. Donc d'après yo, lokola idée wana bazwi, babeta concert, mbongo ekoteki na est, c'est comme si ekoma te. Bon, toyeba papa oyo eseleka mpo moto azwa mayele na oyo azoba, azwa mayele mbala moko, zoba azwa mayele. Tozwa par rapport na oyo eleka, ebele batripota tripota bongo, ekoma te, ekoma te. Situation na est, ça ne change pas, ça change rien, ezochange te. Siko vaut mieux kasi totika ou bien neti basala yango mpona est, c'est pas mauvais, eza bien basala, c'est pas mauvais, mais bakokisaka maloba na bango, mpo oyo ezosalama na est, bandeko na biso nyonso normalement eza affecté, eza bien te. Bakokisaka maloba na bango wana nde eza mieux. Mais par rapport ya cachet, bamusicien nyonso bazwi bacachet na bango, bazwi bacachet na bango. Oyo toyoki basoupçon na basource moko boye, nakosita yango te, aza liboso ya média, nayoki ke bamusicien mosusu bazwi ba 100 000 $. Bon, drane olobi eza bilo mosusu tokoyeba ngo na média te. Bilo mosusu tokobenga yango eza bavie privée na bango. Non, non, certes vie privée ezali, mais mbongo wana euti epai individu moko boye ya mpe bato mosusu baoloba ezaka ye te, eza na bapoliticien mosusu baza na nsima na ye. Est ce que bango moko bamusicien, ntango bafandaki, bamoni mbongo ya bongo, bakopesa mpe likanisi te te toke epesa no bandeko na biso, tobeta concert, batie mbongo, après tozwi mpe mbongo wana, tokepesa bandeko na biso na est? Eza na organisation moko na kati te, eza organisation moko oyo tosalema akala te. Il y avait des musiciens oyo baparticipaki, bapesi bango, bapesi bacontribution. Seulement sous information, Fally Ipupa atinda mbongo, nayebi te so ozoyeba bango, Fabregas atinda mbongo, voire même nani, Karma Pape atindaka 2000 $. Donc motu tu atindaki, atindaki mbongo, ezalaki directement, ezalaki ezali par rapport makambo bacorona ndenge eyaki wana. Normalement efaki débloquer mbongo boye wana eya yango, oyo bamonanaki nango, basali bageste na bango. C'est comme ça que ça se passe. Oyo te elomo esalemi boye, eza boye, ça va na moke. Avec les peu qu'on a, tocontribue boye, avec les peu qu'on a, ça va toujours aider, ça va toujours aider. Donc omoni, ntango likambo ezali na idée nyonso oza nango, ezali ya aide, ata deya tozali na idée wana, il faut opesa. Na miniti oyo bato baza na mpasi, bato bakokufa, baza su na mposa ya idée te, baza na mposa me moto aza na nzala, susi ezalaka alia tonda. Na miniti oyo bato bakokufa, bamisusu baplace balofanda, baofanda susu te. Na miniti oyo bamama mosusu baza na gauche, bana bake na droite, baza su esika moko te. Plus grand souci na bango ezali d'abord, eza majeur, bazwa na kolia, bazwa place ya kofanda oyo eza oyo gouvernement, l'état ezosécuriser bango. Ya motu eza na nini, kimia nano ekota na nyonso. Ya motu eza na toluka donc kimia ekota na est. Ya motu yango wana, babilo mosusu eza na capacité, biso te na capacité ya gouvernement yango. Biso okosala elo mo te nesi mosu na ka na nga te, nakoswa na intel, na intel, na intel mpona mwa solution ekota. Donc nga naza na capacité te basisa guerre wana. Non, non. Mais une fois topesani baidée, toya bacongolais lokola bango nyonso. Toza bacongolais lokola bango nyonso. Surtout tozoke solution ekota, il faut to émerger na tous les points oyo esaki epesa biso avancement, epesa biso piste ya solution mpona miso. Ti sikoyo na conclusion ezwama te. Maguerre wana ebandi lelo te, maguerre wana ebanda depuis kala, maguerre ebanda depuis kala. Mais kaka bandeko na biso to bomona bafestivité mo ezoorganiser kote oyo esalama boye, esalama omonakaki neti na capitale bango kuna, neti na capitale bango kuna baza nango nde kimia, baza de kia na biso te, basuna biso. Ok, eza nango bongo te, toyebi teke nyonso ekatana te. Ok, eza nango bongo te, mais na juste le peu qu'on a ekoarrange neti la famille oyo bato perdre soda na biso oyo tokufa wana, eza eza bien te. Donc mambo eleka kuna na Ukraine kuna, bani kuna ekota mpe susu omoki, eza bien te. Mais président aosala baeffort. Natolanda dernièrement na Jeune Afrique, asolaki na nani, na baburundais, na baougandais, asolaki na gouvernement bango. D'ici semaine prochaine, badéployer moi quelques militaires na compte na bango wana. Tala na souci. Président abeti porte, abeti porte, bango mpe na mawa na souci wana basali nini? Barépondre wana na compte ya Union africaine te, na compte kaka bacollaboration kaka nde ezalaka ya ndenge ya diplomatie. Abeti porte, barépondre, bazodéploye kuna, badéploye bakeke militaire na bango. Mpona nini? Bakota, bazwa, bameka mpe kostabiliser, mpo oni bazalazala na bango kaka wana na kopona te. Bango babundaka na bango te, jamais otika mwa bitumba no te, soda moko te. Bango kaka nde soki baleki kaka, soki basoda biso babundi, babundi, batie kimia, après bango baye kosinstalle wana. Soki bapusa pusa, soki bitumba epusani, basoda biso bazongisi mama, bazongisi nsima makasi. Donc oni basalaka mosala. Oni mosala na bango, basala yango te comme il faut. Mpo normal bon baye mpo batia kimia te. Bango ezangi oyo te, baobundisa te mpo babenga na mboka wana, baluka batia kimia. Eloni ezangi? Babenga Kagame. Babenga Kagame, bake bakutana Kagame mpo bapesa embargo. Eloni ezangi? Elo ezangi te, eloko moko ezangi nango te. Mais neti balingaka kogarde kaka na comprendre te so eza par rapport ya baaccord diplomatie to par rapport ya baintérêt. Bon, makambo oyo totraitonga entre biso, namona wa na ndenge ya mindele, ezalanga par rapport ya baintérêt kaka. Seke tokende biso fefe, tokende nzoto na nzoto, tobundi kaka oyo gagné agagné. Toluka kimia na nzoto na nzoto. Normalement bango mpe bamunda te. Na nombre d'habitants tozona ebele na koleka na bango. Omoni eloko nani président ya kena to asalaki? Ntango amoni fefe mambo eleki, asalaki nini? Abi ah vraiment, namoni vraiment tokomi na suka par rapport ya ndenge armée ezali. Citoyen nyonso oyo aza mposa mpo abunda mpo na mboka, aya azwa munduki, akende abunda. Balakisi obeta munduki, balakisi bebe bakina mosusu. Basalaki nini? Ezalaki na 100 personnes baparticipaki. Eza bato mosusu kobanga mbala moko, eza mosusu, mais eza na 100 personnes oyo baparticipaki. Mpona nini? Kimia ekota. Est-ce que procédure wana mpona biso mpe eza idée ya bien? Babalance appel, babenga Congolais nyonso oyo aza na mposa nsima munduki mpo bundela ekolo, aya. Mais oyeke procédure wana mpona biso eza ke to anéantir wana mbala moko. Oyeke tozala ebele, et puis non seulement toza ebele, procédure wana oyeki nde biso oza boye. Oyeba noki toza fort, toza makasi ya gt. Procédure wana, président ameka te. Soki ameki yango, Ameka mpo biso na mposa pe ya mboka, ameka te. Nde mpe ekotaka, me kaka na guerre te. Papa, ebele bandeko nyonso baboma, ebele bandeko nyonso. Yango moni abandi na procédure nini? Akati na monoko mapapier, asuspendre yango, baaccord tout tout. Makambo papier, mokonzi ya mboka asuspendre yango. Est ce que bango mpe basuspendre mambo otangisa makila na biso? C'est ça le problème. Bango baza na malin namna, balobaka te, baosaka baaction na bango na ndenge moko ya bien te. Bango baza malin namna, balobaka te. Ape oti komona ni réponse ni geste baosala, baokeka bo. Mais bandeko na biso, toza vraiment de cœur. Oyo nyonso ezokóma na Est kuna eyesala biso mpasi, eyesala biso mpasi, eyesala biso vraiment bien te. Mais solution ezwama. Elo nyonso esila nango, bitumba ebanda. Biso banda kala tozalaka na langage. Siko ngai nalingi cette fois-ci ngai na yo mpenza boye tokutani lelo, lobi nayoki yo oza Est to ngai aza Est, toki na obuda mpe. Omoni elo oyo président aloba, aloba na discours kuna, ezala motu ya abaye bien. So esengaki ye moko asesacrifie mpo kimia ekota, kimia ekota. Et j'ai confiance na parole na ye, asala quand même quelque chose, kimia ekota. Voilà, kimia ekota ndenge olobi, biso nyonso tozosouhaiter yango ekota. Na tomona match toleka dimanche, c'était le dimanche, hein? Oui. Toleka dimanche ya balégendaire, bajoko na biso basepesa biso na Afrique, basanganaki, babeti awa na Congo na Stade des Martyrs, et puis bafutaki babillet na bango, bato bakotala match. Et puis moi, quelques selon source nazwa information na kociter source te, eza bajoueur bazwaki ba 10 000 $. Nga na otuna question wana: est ce que c'est important bamanifestation ya bongo, mpo bafestival ya bongo, bafestivité ya bongo esalamaka, tandis que na Est eza na makambo ebele ezomanke ya mike mike? Neti mpo na nga, babilo ya bongo normal ekosama te. Babilo ya bongo normal ekosama te na miniti. Mpo na nini? Basoda oyo babunda kuna, il faut balia, il faut bamela mai, mpo eza bitumba. Il faut balia, il faut bamela mai. Baza bafamille na bango eza awa, bafamille na bango mpe eza awa. Tant déjà omoni, omoni eza tant déjà eza na motu moko ake ose porter garant mpo na mboka, il faut famille na ye, il faut famille na ye mpe bazala bien. Omoni principe moko baarabe employaka: soki okufi mpo na mboka, okelola. Donc soki mpo na yango, omonaka basala basala baaméricain, banyokola baaméricain. Baaméricain bazalaki grande puissance, mais banyokola bango kaka. Mutu ye mo vraiment se porter garant, alati gilet, alati baexplosif, ake vraiment pan mpo basassurer vraiment ke mission eza accompli. Aye pa ko pembeni, explose mpe bato mpe bakufi. Na ye mo pakufi. Na ye mo pakufi. Famille na ye Bakoti na livre d'or wana nde basalaka, bakoti na livre d'or. Donc nde eza bongo, de génération en génération, nani, gouvernement anozwa charge na bango nyonso, na bango nyonso wana, eloko oyo bainstaura mpo na bango. Est ce que idée wana apesi, bainstaura yango na gouvernement na biso, omoni te ke ekopesa biso mpe force, tokóma biso na bolingo ya mboka oyo makasi, tobundaka mpo na ekolo? Normalement epesa mpifo, epesa vraiment mpifo. Omoni, babilo mosusu ya moto akozala mposa asala to nini, mais so eza na motivation, eloko ezo excite, asala yango. Mosu alingi asala, otaka nde babaka. Atalaka. Soki okufi, otiki famille na vide. Aotalaka. Eloko atela, Aotalaka, oke boye, otiki famille boye, ya mosusu lupango kutu eza te. Eza te place. Aki akufi bongo mpe eke mpe okeki ofele. Mais soki vraiment instauré idée na batia vraiment na nini, na constitution, nde ndenge bara batia, ekoexcite bato ebele baosala yango. Ekoexcite na pe wana vraiment na garantie, ekoexcite bato ebele baosala yango, mpo oyo eza te kaka ke tobana ozela oyo te 2023, tozela 2023, tozela to te. Totika nanu bamakambo wana nyonso, bango boyeboye, toluka nano nde kimia ekota, mpo bato bakufa kuna eza bandeko na biso, bandeko na biso bakungi bazokufa te, baterritoire na biso nde bazo récupérer. Tokovanda boye te. Olai olamuki boye, yo yebi lupango na yo, bokaboli esuka boye, mais voisin akoti. Voisin akoti. Abuki mur. Abuki, atie mur. Abuka biloko nyonso, koboma mpe na bana na yo. Ekomi limite na ya kobola, eza normal te, faut agir. Yango mona, eza moto mosusu ata aza makasi te, ata buna na ye te, ata asala sport moko te, mais alobaki elomo ngaka so fingi mama na nga. Ah, soki oboma ngai wana, ifo oboma ngai. Donc eza sikoyo babiloko bapresi mo osu, fo totiango na motu, tokina mpona bandeko, tokina mpona bandeko so este solution ezonga. Voilà. Et par rapport à tout ça, yo moko lobi solution kozama piste, idée nini o meilleur oyo tokomarche nango ces dernier temps? Oza congolais lokola bacongolais nyonso, mpasi ezwa bandeko na biso, ezwa mpe biso. Idée nini okopesa vena oyo ekomema biso ata na piste ya solution par rapport ya makambo nyonso ezoleka? Na place tozala, mpona moi, bapropagande ebandi, bapropagande ebandi, bato bazotambola, bazoprépare baélection 2023, bovote nani, bovote, balata bapolo, bazotambola na babanderole. Normalement todépend na bagrand puissance mpe ezali na logique ya monde. Il faut na place ke totambola na bongo mpona oyo te, bavote nani, babovote nani, totambola na mpona mboka. C'est vraiment marche mo vraiment. Mais bamarche wana tosala yango déjà trop, echange eloko te, et peut-être tosala bamarche trop, marche echange eloko te. Te, ya trop ya trop tokosala, tosala, mais oyo eza na ndenge mosusu, tosala yango mpona este. Marche tosala mpona este te, non, tosala yango te. Mais na match ya balégendaire, namona garçon makuti na stade atomboli banderole moko, alobi paix à l'Est, mais esalaki te mpe match ekatana, parce que topaki match momentalement, babimisi ye libana, match econtinue nango. Marche nanu totika kosala te mpona bandeko na biso ya este. Te, nani, Fayulu auta osala marche. Asali wana, ye nalobi bien, wana eza propagande na ye 2023. Oh, eza marche na ye mpona makambo eleka na este. Omoni, bazala malin, bapolitisi baneni, amoni ntango navandi kimia mingi, navandi kimia mingi, nalamusa bato pan, asali acréé mwa elo mo boye pa visibilité, azonga lisusu na actualité wana mpo na bango. Totambo vraiment, totambola mpo na ndeko na biso vraiment oyo baza na este, mpo kimi ekota. Parce que kotambola yango, tokotambola ndenge nini? Tosangisa banani? Toza bato ya opposition, bato ya majorité, bato ya PPRD, bato ya UDPS, tokotambola ndenge nini? Likanisi oyo bakonzi bazolanda biso, bato bazolanda biso, ekoki mpe komema bango na likanisi wana, bamettre en pratique. Econcerne congolais nyonso, ni moto ya o UDPS o ni opposition. Donc tant que oza congolais, ovanda na mboka oyo, intéressé biso nyonso, mpo bato mosusu bakipa baparti politique te. Yo mona, baloba nini? Soki osa charge na politique te, politique osa charge na yo, mpo ntango bazoluka mpo toluka solution, yo ovandi, okangi maboko. So décision oyo ezwama wana, parce que yo fo ozalaka na se nango, mpo ntango bano aluka position, bapesa baide, baluka solution, yo ovandi no anga akipa na mwa politique te, lokuta, ozali nono partant. Siko décision oyo ezwama wana, il faut ozala soumis nango, oyo ozala su na réponse moko apesa te. Tobanda nano na bongo, tosali no mwa elomo te, marche wana eza itinéraire, eza tracé. Tobandi ata awa, ntina ambassade États-Unis, totina ye na ONU, mpo bango normalement mutu fo apesa eza te ke pays peuple te, na pays peuple te, na biso na bandeko na biso ya badéputé, tosanga biso tout na liboso ya ambassade États-Unis to liboso ya ONU. Papa ye, makambo ezoleka na mboka na biso na este, bomona yango, boyebi makambo ezoleka, boza na banouvelle bana basociété ezoleka. Mpo na nini te société kozozoma mbala moko? Boza na baarmée. Arme makasi, boza na badrone, bana badrone, bana bahélico de chasse. Eloko na biso, matos ya likolo eza te, matos ya likolo eza te. Na baarme mingi oyo tosala eza ya kala. Bapesi biso baarme eza performant. Oyoke, eloko wana ekolonga mpe embargo bapesa biso, ekolonga mpe embargo bapesa biso par rapport banouvelle baarme eza na ministre na actualité. Tosalela yango te, ekolongola mpe embargo wana. Mais tant tovanda kimia, bamonaka baleka boye o kuna o concert, o baleka boye kuna o kote baotambola boye o parti na te, totambola sans compte ya parti. Biso tu tosangana, totambola mpona Est wana, eza mieux. Voilà, merci, merci beaucoup Joël. Toujours continuer to glisser na dossier ya ba bandeko na biso, baleki na biso ya bana IPC. Lelo lelo nayebi te se naloba nini. Phénomène ya motakalisation na Congo, tolembi yango. Jamais tolekisa ata 5 mois sans pourtant tomona sikoyo na bana oyo bawaki ezwa formation mpo lobi bazala bakonzi, bakoti na makambo yango. Tomoni ya bafille, tomoni mpe na ya bagarçon. Babilo wana epesa biso mpasi makasi, epesa biso mpasi makasi. Donc na soni toto babilo mosusu toleka ya Saint Georges ye susu boye. IPC eleki Saint Georges. IPC, c'est pas basali kuna, bagénie na banzembo. Donc omoni babilo mosusu, biso mo toleka, omoni ndako olala te. Normalement place etanga, il faut oyeba te, oyeba mpe te. So olali wana nde oyeba. Siko ntango tosala bilo mwa bongo na bato baza mposa baporte biso, baporte biso secours. Oma ah, bamoko bato tozonga to aide bamoko basala buzoba avant nano agele place wana. Vraiment nasenga vraiment bandeko na biso, bolembisa, bolembisa vraiment. Eza Balembisa kosala bavideo ya bongo, balembisa, batika to balembisa. Kolembisa sens keni omoni, en plus omoni na baplace oyo ezobima mingi kaka bamilieu éducatif, bamilieu éducatif oyo epesa bien te. Omona sikoyo ke oyebi ke okomake so ozwi diplôme awa, oyebi ke non, ezala non légalisé te diplôme na biso awa. Soso ozwi diplôme na biso awa na ndenge ya libanda, il faut oleka so na baformation moko boye, il faut sesu moko badetail moko boye oyo ezala confirma te. Siko ntina nini mwana parent azwi mwana akosi depuis maternelle ti université, atangi septième tamaka na mwa atanga awa, totangi na ye a totangi na ye, ake libanda, akenda soki tindi soki oyo apamba akuna na bakuba batindisi, ake conseil université kuna, mais diplôme na ye awa epeza te. Bazongisi, eza lokola sixième kuna. Donc baki diplôme awa epeza nango te mpo basasire, basasire batie siko kashani ya bongo mpo eza na valeur, mpo ya biso eza mpo na nini babilo oyo elekaleka. En plus na milieu éducatif eza kitoko ata makasi te. Donc esila vraiment, bandeko na biso batika vraiment bilo bongo, eza kitoko te. En plus IPC, c'est pas pour la première fois et c'est le cas déjà. So na bosani te, eza ba 2012 soki 13 boye wana wana, soki ezalaka professeur mosu wana abima na baélève mpona apesa bango bapoint, babima tous les étudiantes. Apis asala nini, afilma yango na ordinateur na ye na webcam. Jour moko boye azwi, apesi neveu na ye, atanga mpe kaka na IPC, atanga mpe na IPC, ndeko na yango, neveu na yango, apesi te akende koimprimer bafichier moko bana. Ntango ase déplace mpo omoni eloko, eloko bapekisa akosimba te, akosimba te, excitaka mutu. Eloko lelo nazwi occasion nasimba yango mpo ordinateur, mot de passe partout, mot de passe. Afungoli, aki imprimer bafichier, aya moni bavideo wana. Sikoyo ye so eloni neti na publie, ah, na fille oyo atia biso, anyokola biso oyo, atobenge bakabe bafille ye vent te, apublie yango mbamo, atia mamo na YouTube, apublie mbamo ya réseaux sociaux. Babeta so machi ovanso na bete baya lisolo te, baya bandima te. Apublie yango, ntango akasi so imprime fichier, azonseli nani, oncle nini, ordinateur. Allez, bafichier wana to etambola etambola, mais eza vraiment bito te. Bandeko na biso, baprofesseur, bapapa na biso, baoncle na biso, baya na biso, totika vraiment, eza bien te. Donc soki omoni awa diplôme oyo ekoma accepté, aloba omoki ozwa na TASOC mpona eza ya baaméricain, lobaki ozwa na TASOC to SAFAC. Apui na SAFAC yango, bana na élève na salle moko bazalaka 25 élèves. Na sango ozalaka 25 élèves na sisi na Institut de la Gombe. Donc toza juste kaka terrain na bango, kutu école ya l'État, basomba espace na école ya l'État mpo batia nini, batia terrain, batia terrain na bango. Donc eza bilo ebele na mboka biso, il faut tovandisa vraiment mpona ekende bien. So tobi na nyonso mbala moko na logique vant, tosala eloko te. Totia vraiment nde na problème, babanda vana eloko moko moko moko, neti na miso na Est, neti na miso na Est, eza bien. Est-ce que ça sera une très bonne idée ya kozwa bana wana, bango tout barenvoyer bango, balongola bango? Eza idée bien? On est plus ebebisa mpe image d'abord ya université na bandeko bokoya na nsima. Na logique eza idée bien, eza idée bien mpona babiso bango etika so bandelama te. So olandi année au Saint Georges, so na bosani te, bachange kombo, esali na soni, epesi na mpasi. En plus toyeba, baparent to bayebi na baécole ya privé ere moko ezala boye. Biso na kala, école ya basango, ah, école ya basango, ozwi 55 wana nde emoni o 50 okomata te. Mais na école ya basango biloko ya boyeleka. En plus IPC eza parmi les universités oyo eza reconnu, epesa formation ya bien, baza mpe na baauditoire ya bien. En plus les parents payent cher mpo bana batanga kuna. Sikoyo baresultat boye, so parent porter université plainte. Donc mpona koéviter biloko na nyonso yango, nalobi kima ekota na Est, mais kuna batika. Mais kuna vraiment, bandeko na biso basi, je vous implore, botika, eza kitoko te, eza kitoko te. Ebebisa non seulement no image ya bino moko, image ya biso nyonso étant bacongolais na ndenge ya libanda. Yango moni tozala vraiment un mo bazwa biso na valeur te. Ah, na Braza kuta pamba, ah, Zaïrois na Braza pamba, bazwa biso na valeur te. Bato opération mate tosalema wana, bema bandeko na biso ebele, bandeko na biso ebele bazalaki violé, babengana bango, mais Braza ka apama. Mais bavivre na courant na biso, bavivre na courant na biso par rapport emambo elekana. Eloni ezanga ete topesi bango embargo, toboya biso te. Eza baaccord, eza baaccord bien sûr. Nde eza kwa biso atofani, tobenga tous les Brazzaville. Tant que toza na baaccord, ambassade na bino eza a ambassade na biso mpe eza kuna. So ntina baaccord yango ezali, eza na ntina mo te. Tobrise na biso baaccord yango. Brazil vivre na courant na biso, biso mo awa bakote mosusu courant ezala bien te, mais Brazil courant ezali bien stable par rapport ya biso. Moko pays nyonso baprofita na barichesse na biso, bango nde baofaire souffrir biso, toloba. RDC eza deuxième pays le plus riche na Afrique, mais pays le plus pauvre na monde entier, mais pays le plus pauvre na monde entier. Toza le plus riche par rapport ya keni ya baressources minières, ya baressources minières toza le plus riche. Mais population bavivre population boyeleka, ah, galère. Toza le plus pauvre pays na monde entier. Sikoyo badetail wana nyonso ya mo mpe Kadafi azalaki mpe na raison. Basalaka États-Unis d'Afrique, totie monnaie na biso eleka livre sterling na valeur. Yango mpe azalaki na raison likolo ya biloko nyonso, mpo babiloko ntango esalama boye, bameke baoloba eloko te. Yango na badetail mosusu, Poutine alobaki clair. Na badetail mosusu, Poutine alobaki baeuropéen moto baboma monde entier, baeuropéen moto bamona monde entier. Place eza ke bango il faut batia mot à dire, baloba cese, botika. Basala yango te, basala yango te, bafanda kimia. Mpona nini? Bazolanda baintérêt na bango. Eloni ezangi Kagame ka une fois coup de fil ka euti na États-Unis, babengi atika buzoba, mpo atika buzoba nini, batika te, batika. Bango wana kaka batina baambassadeur na bango kote oyo, basenga barendez-vous par son excellence monsieur le président Félix Tshisekedi. O te, toza de cœur, toza de cœur, mais de cœur emona na baaction, de cœur emona na baaction. Eza bongo te. Ya lokwa yo oza na mbongo mpe yo oza na mboka koleka ngai, ngai nayebi bien ke oza na mboka koleka ngai, mais ngai naofutela batransport, naozela banini, mais ata yo moko egene yo te, tandis que yo oza na capacité ya osisa baétape mosusu oyo ngai na otraverse. Neti baétape totraverse oyo, États-Unis baza na capacité osisa yango. Baza na drone moko kaka, soki batindi, kimia ekota wana te. Bobenga nini, ba force républicaine bareplier, toreplier, tozongi, badrone esa charge nango. Eza bien te, eza kitoko makasi, eza vraiment kitoko makasi. Mpo marche wana kutu oyo nalobi wana ekoki aider mpe elongola ata embargo. Embargo wana mpo ani uti lelo elongwa te? Mais bino bozwaka, toza leke, toza leke, bomoki bazosunga biso te, baflata biso, bazosunga biso te. Tosenga nde, tosenga nde, tosenga nde vraiment na marche, na marche wana nde basunga nde biso, batika, batika hypocrisie wana, eza bien. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Tokomi vraiment kochuter, tokomi kokoma na biso na suka. Sola na bato balandi yo, oyo batali na mokolo, sola na bango liboso ya caméra mpo tokomi na suka. Oui, merci vraiment na bacongolais nyonso. Lelo ata oza na ndenge ya libanda, oza kaka congolais. Yango omoni bandeko na biso baza étranger mpo babengaka à chaque fois après bango babenga bandeko na biso nyonso baza libanda te. So eza na eloko ezosenga ata na part na biso lokola aide, tosalaki, to apporte, po biso toza bana mboka, biso toza bana mboka. Yango bandeko na biso basala structure moko boye kuna. So okomi o France, oyo États-Unis, eza na structure basala lokola ONG, eza juste mpe kaka kosungaka. Okomi, oza place ovanda te, bapesi place ovanda. Dans un premier temps, bango basoki mpe na bino. Donc une part bango bamonaki ya kosoutenir bandeko na biso eza déjà mieux. Donc à tous les Congolais na mosu eleka vraiment na Est, ezogêner biso. Ata bama makambo ezoya yana, mais ezogêner biso, ezogêner biso makasi. Mais tosalaki kimia ekota, ezala bien. Na kimia ekota wana mingi, tobeta site parti libanda, mpo biso normalement na bamilulu toza bacapacité wana te. Bamilulu no tosala no ya kala, bamilulu force biso esela ya kala. Donc biso na matos, vraiment matos eza te par rapport bachinois. Bachinois matos, toza munition malonga te, toza munition malonga te. Donc baaide wana na nde mpe kaka bosengaka kobetabetaka porte, balettre bokotisaka, ezalaka mpe kaka bien, ekosunga biso makasi, mpo eza mosapi moko ekatani nzoto moto epi na mpasi. Eza bongo neti na eloko oyo président musée idée azwaka wana, son excellence yake asangisa bascientifique, bascientifique na asangisa bato nyonso, bavandisa wana baprofesseur, arme nyonso na campus. Projet na ekatama, ezala projet mobimba, ezala projet mobimba soki paraît-il congolais moko kuta asala yango mpe bayiba ye, bakaki nani na mboka bapaya. Ezalaka projet mobimba. Bango bazalaka bayaka mpe bala intérêt na bango. Soki boseka nini mo bayibi, bayibi de place wana. Vraiment appel wana, moto akosala ministre ezalaka président de la République wana. Vraiment tosenga son excellence Félix Antoine Tshisekedi, neti na biso toza na embargo, baaméricain bazoflatter flatter, bazoflatter flatter biso. Zongisa dossier wana, zongisa projet wana kutu, azongisa projet wana na compétence oyo biso toza nango, mwa baproduit oyo toza nango awa, na bato na biso mayele toza na bango awa. Osangisi, asangisi bango nyonso, asangisi bango nyonso. Omoni kani makambo akone toleka bamoyen g, bamoyen g ebimaki te. Vraiment bamoyen g, baarme esalema wana. Vraiment je te rassure, baarme, mpo toza na bato baza bacompétent awa, toza na bato basalaka kutu, basalaka kutu baexploit na baota. Invité nga na prestation moko ezalaki ya bana ISP te, eza na nini nini, ISTA, ISTA ya ISP mpe nakendaka. Oma vraiment bandeko, nga mo mpe naza informaticien. Oma vraiment, oma vraiment ndeko, baosala baprésentation mo omoni ya fin d'étude. Normalement na projet il faut osala mwa elo mo bwana par rapport nde otangi moma vraiment ke matière ekoti. Bana biso basala yango, azwi tablette, mutuka automatique, adémarre mutuka, afaire déplacer mutuka, chauffeur na kati te, à partir ya tablette, à partir ya téléphone. Donc sikoyo so osangisi, basangisi na baélément, bapièce, bapièce ya bongo, basangisi bango nyonso, projet wana ezonga na nzela, esalema. En attendant neti bango bapesi biso embargo, bama malin biso toprocéder bongo, baluka solution mbango. Na merci bandeko na biso nyonso tu baza awa na oyo nyonso baza à l'étranger. Eza vraiment bien sûr bastage wana elandami, kimi ekoti na Est, ezala esengo mpona biso nyonso. Et à ça, sali Jema Kokonzoni. Jema Kokonzoni, nga mpe nazozela yo, toza su na rendez-vous na mpona émission. Mosala kitoko, merci mpe na baboni na nyonso nde bamati zu chaîne koleka. Voilà. Jema Konzoni, donc fimo a polémique te, yango bato balingaka ye, aza simple mpe sympa. Voilà. Donc alanda lokolo, lokolo ya ne madame Rachel Kokonzoni. Donc au vraiment alanda vraiment Mbote na famille Kokonzoni mobimba, mbote na famille Kokonzoni mobimba. Nakoya koluka famille Kokonzoni, bopesa ngai rendez-vous na koluka famille Kokonzoni. Maman Beki Kakonde na France, merci vraiment. Luna la chaîne de Queen Irlande, ingénieur Fission Wanza, merci vraiment. Merci beaucoup, merci beaucoup. Je suis sûr que information oyo ndeko nango na recevaki na mokolo, Joël Mara, éclaircir vraiment opinion mpe aza susa mboka na ye, abeti tolo. Biso bakongoli, tofanda esika moko, totya makanisi, tokolonga, tokolonga kaka. Mpo mosapi moko ezoki nzoto mpenza na mpasi. On est de cœur na bino bandeko na biso tout boza na baproblème oyo, oh, papa kufi, mama kufi, mwana kufi, toza de cœur na bino na Est place bozali. Voilà, Zersifo, tokomi na suka, tokomi na suka vraiment mpona entretien mokwa lelo. Bandeko bokosunga biso ya Europe na mboka Belvista Sinda ya mama Claudia, papa Mapasa, bosunga mboka na biso. Bandeko boza na France wana, namoni Nita Mamba, bosunga mboka na biso. Bandeko boza na Londres, namoni maître Dikens Lutadila, mboka eza na mposa na bino. Bandeko oyo boza mpe lisusu na France, na Grenoble, Sandra Kitoko, bosunga mboka na biso, bosunga mboka na biso, tokende liboso, bosunga mboka na biso. Israel Mamba, Eleazar Mamba na États-Unis, bopesa makanisi, botia makoki ata na mosika, tosunga mboka na biso mpo tozwa kimia. Beau-frère na nga mpe na États-Unis kuna, namoni yo, Joe Ngangu, Joel Ngangu plutôt, bosunga mboka na biso elongo na mwasi na yo Ridi Ngangu. Toza na bosenga ya bandeko nyonso baza partout dans le monde, bopesa likanisi, tozobenga bango na bapesa likanisi awa na mwa moke moke, mboka esungama, ekende liboso. Voilà, oyo mpe ya mboka na biso ya Merveille Maluma, tosunga mboka na makanisi na makambo bien. Beau-frère nanga mpe na Angola kuna, Angola eza pays voisin na biso, Simplice Malonga, bosunga mboka na biso. Niclete Mbulu na Kinya, bosunga mboka na biso. C'est important, c'est important vraiment. Toza na mposa ya mboka na biso mpo eza ya biso. So okati nga pota, makila na nga ekotanga na nkombo ya Congo. Donc Congo eza mboka na ngai, Congo eza mboka na yo. Ozolanda ngai, oyo oza Congolais, ozala Congolais de père et de mère te, mais oza kaka Congolais, obotama oza Congolais, oza kaka Congolais. Ndeti ngai nazanga de père et de mère, ndeti ndeko na ngai Joel oza de père et de mère. Voilà, tokomi na suka, tokomi na suka. Liloba na suka par rapport à tita moko lelo? Nasepeli makasi, mais nasepela mingi ya koleka évolution vraiment esalami na Est, kimia ekota, mpo nyonso wana toza juste mpona pe nde yo mpo olataki elamba mwindu mpona bandeko na biso FARDC, ndenge mpe nalati ya pembe mpona kimia. Voilà, merci beaucoup. Eza mingi elembo ya kimia. Voilà, merci beaucoup. On est de cœur, FARDC, tozobunda elongo na bino, tozolunga elongo na bino kimia ekota na mboka. Nzambe asunga, apesa biso makasi na mayele po te bandenge nini na kolonga banguna. Nakomi na suka, tokuta à la prochaine. Merci, bye.